Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà. Bonjour, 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 bonsoir, bonsoir, bonsoir. Balandignon Soya BBC. Mpoi TV, bonsoir, bonjour, bon dimanche, je suis que les hommes bino partout dans le monde. Ils ont bino BBC Mpoi. Voilà bandeko, quota aimer partager, pourquoi pas s'abonner. La grande famille, je crois que non, vous allez bien. Naloba toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, Nzambe nanga apambola bino, Nzambe nanga a batela bino. Voilà bandeko, to sala moi qui Congo sa muke. Na pire esprit famille libota bo matiselanga ba focus na nina bona ba focus matana ba commentaire et ça biso toujours bien de ba force na biso. Alors shalom encore, shalom famille libota. Je crois bo moni titre na biso, bo moni pe photo ya miniature na biso, lelo déjà to bandi série na biso. Na Belle Vie TV to bandi na film premier épisode des acquis déjà lelo ya Master. Wow. Et bandi déjà na kati ya film wana tomoni Omari Aza lorsque na yeko sala analyse c'est parce que tout travaille sur les réseaux sociaux tout mona kama kamsusu o to vanda pe kimia mais lorsque na tali film oyo ya Master déjà depuis 2 jours passés ba tchela ki biso déjà affiche et le lendemain nango ba yeko tchela biso moins extrait tout mona ki présence ya Omar. Alors wanaza papa kulutu yabana eloko esali ke nona ya kosala analyse ezanini namona ki bande ko musu basala ki analyse soit disant que non Omar yalobi a jouer le sous na Belle Vie TV te abapesi ba raison na bango effectivement et choka ki biso parce que to mona ki ba 2-3 films mikolo yo Omar azo jouer le sous na Belle Vie TV te. Moi personnellement na loba ki non nani Omar ndenge na moni la kaye c'est un monsieur ou a un sens ya kibomoto c'est un monsieur ou azo pesa musala na ye ya ki artiste valeur ya koloba que non akoki ko se comporter le quoi ba comédien mususu te ya koloba que non ya ko pesa parti pris na ye lorsque musala partout ba ko benga ya ke ne ko prester ou encore a ke ne ko jouer tableau moko a ko se présenter. C'est ça être un artiste okoki ko tia limitation na musala na yo te batu mususu ba benga yo batu mususu ba benga yo te wana eza valeur ya musala ya mutu te. Alors, lorsque tu mona ki ngana zo ikutu na ba pela batu mususu ba bien maman bébé so yo ikuna te Omar alobia ko se jouer lisusu et pas Belle Vie te. Ngai personnellement tant ba yebsa ki nga bona bit peut-être bazo luka base parce que kolanda na kande na mona ka Omar ya tata wasaka ba sortie médiatique na ye. Tu sens que non, il y a une tête faite. Na ba bêtise azalaka te ya batu mususu ba pesa ba position ba tingami côté moko. Toyebi ba o penza bazala penza chez SBR moko pe pas Belle Vie. Omar, Gesho, Pierrot, nani Bobo kutu déjà to éviter ceux qui a commandé ka moi na poto ceux qui a kozonga tozo e baté position c'est comme ça tika ne pe na poto mais akundami na sens que non na Congo déjà babana ko travailler chaque azaki déjà na groupe na azaki sa fongoli poto et comment dire simandaku hein ba esobe bazokene bazozonga ba sai pourquoi pas il fallait garder à ta document na ndenge ya bongo ki kokende ko boaka basi yango bozo kendele bangona bazo bomaka bino koto bomona kino boza ba job boza so ipende nini yana bokoma na poto boki okoma baboya basi abebisika musala na ye or ezaki déjà ye Bobo Pierrot Gesho Omar ne basaki ba teta makasi koto ya Belle Vie soki ba beti koto donc au mona ça va mais mutu na vision na ye mutu na vision na ye poto eza et comment on dirait simanda kuna Congo na biso wana azaki déjà sa fongoli chaîne na ba théâtre azoko ça déjà ba film bon et bikaraye moko alors c'est au moins ça
Lisolo na memela ki bino lelo bandeko, bo aimer bo partager, bo matiselanga ba focus na pire esprit kaka, il faut to lobeila yango. Ya bato o bayaki ko sala analyse ya koloba ke non Omari alobi ako jouer lisusu pas belle vite pona boye ba pesa ki ba raison na bango. Et sali mabe pona nini bandeko biso ba chronifuati ba chroni mama et soki ba chroniqueur soki ba nani to komi benga na bino na biso nyonso to tangeli yango classe te to koti yango ka na fenêtre to respecta kapé bandeko. Et j'ai vite compris que non, ce sont les chroniqueurs ne bazo tia zizani entre artistes na biso. Et ça inspiration nini wana, so to moni peut-être 2-3 films peut-être Omar et Azate mbala moko bo pelisi kaka caméra ako jouer lisusu kuna te Omar et alobi bo je ne pense pas que non Omar et oki jamais ta ko lobaka eloko ya que non soki ako ima ngona mutema oki ko lobango te na nini bo po ebi que non mondo baza eza mondo moko ya keba. Et j'ai vite compris lisusu ya koloba que non Nenge ka bomonaka Omar ya joua ke pas belle vie, c'est comme si etungi sakabino. Mais moko ezala bien mutu na mutu akipe makambo na ye. Soki ezala ba artiste mususu o bino bokoka ko baby c'est la bango ba caché encore ko baby c'est la bango image et pas ba artiste mususu. Je ne pense pas que non et pas Omar Yoleka. Un artiste c'est celui oyo achaka limitation na musala na été. Biso bino ba chroniqueur bino pe ne bozo bebisa bino ne bozo tia zizani yango j'ai vite compris que non ce sont les chroniqueurs ne balukela ka ba artiste bango na bango ba problème. Comment est-ce que biso no stoyebi 3 à 4 films ba film moins belé o benani Omar azo jouer té. Eza matière pour na bato mususu. Or casting ya ba film ne ba sala kawana. Belle vie tango encore je sais pas bango nyoso ne ba sala ka ba tango ba komaka ba film. Ba tala ka ke non na place il faut na tia mutu tel. Place il faut mutu o pour arrêter. Ce qui mena ba film peut-être 3 4 casting nyoso na ya 4 5 films séries. Belle vie akomaki. Azo retrouver Omar et place wana te na ba film wana. Eza synonyme ya koloba ke non Omar a l'objet de jouer, c'est pas belle vite. Ça, c'est la sorcellerie pure et simple. Botika bandeko, basa nini, basa la musa na bango. Ah, eza combat ya cage. Eza combat ya cage awawa. Film c'est musu se koti, film c'est musu se koti. Boya ki a bolobi ke non, soit disant que non, Belgique azome mais la ba film ba Nigeria, ba film ba Nigeria, bandeko toza ba na mikete to landa ba film ba Nigeria. Mais impact moko ezate ya ba film ba Nigeria na ya Belgique impact ezate impact moko ezate o sentir que no ba film ya Belgique eza inspiré na ye moko na moni kuna ba ke osala pe film moko bo balati ba biloko wana to ozomona tout à fait ya ba Nigeria yango wana to lobat il faut peto lobat il faut to loba otali boye ya ba Nigérien de A à Z. Donc maye les sous qui suko bino bozaki déjà na mission na vision ko bakeno bo bandota ba film ya Nigeria po bo memela bato bolingi bo sauter avant pour na koya ko bakeno Bellevue atala ka ba film jaja nga naza mwana mukete bandeko moi je sais ko ta l'inspiration ya mutu awa bota la film to uti ko tala oyo sous les drapeaux film moko boye oyo etikinga bouche bée film moko otali Bellevue Otali non capté était jusqu'à présent non capté Azanani non capté était non capté Bellevue non capté était franchement et tozotala master oyo Naomi Pekuna déjà totala ki na flash nga na sepela ki déjà na couple na ye na papa Serge nzoka makambo eza na kati totala kaka parce que ba tension c'est comme déjà likolo bandeko soki mutu azosala musala kitoko bobetele maboko toyebi ke non entourage nyonso ya Bellevue bolinga toujours ko bebisa po Bellevue se retrouver na batute pembeni na ye comme ça musala ne beba botika Omar Kimia Omar aza papa kulutu abana aza noko ya famille Libota botika wana eza sorcellerie bokende ko beta basete bokende ko luka place bokende ka place oyo bazaka faible et pas Omar yelekate. Non, c'est pas un système de jeu, il y a nani, il y a Bellevue, hein. Na si na comprendre le roman ko pas Bellevue mais na fongolango si côté.
Ceux qui vous tali trop et pas belle vie, vous allez voir que nos bilonga sike comme belle, elle forme maintenant batunaye. Na loba kango na bi ozala bien. Belle vie a formé bananaye moko. Tant qu'on former, à former, après et comme il y a qu'on signer contrat. Et ça là bien. Parce que musala oya artiste et baby ndengenini et baby a des leaders moko boy ba oyo kanate. Si qu'on a des leaders anane ba oyo kanate, ba o bazo jouer koto yo, ka esu bango moko na bazo kende ko jouer na ngambu kuna. Nde pesi lokute zo pesa ma voanga, ezo pesa désordre, ezo pesa diabolos na auto mona sur les réseaux sociaux. Je crois na sala analyse depuis kala. Il y a la bien, belle vie a formé batunaye. Et ce que au tali, attends que le bata à 40% mon robot ya 40% des choses où mon belle vie a na bateau oh ya zo formé déjà. Aza déjà na vision aigle. Parce que ba o bazo jouer koto, ba jouer koto, nde bango pe bazo na ba lokuta o ezo sala keno ba guerre continue toujours. Na ebité ce qui na lobi mabe. Mais ekozangi sate keno place moko tableau moko il faut kaka Omari. Ah kaka Omari. Belle vie ko tombo la fona ya bengi Omari. Pondenge azana na sola déjà na Omari kitoko carré. Mais ba chroniqueur balingi ba ya ko pakola buzoba. Et je sais que non Omar déjà il est souple attends la sortie médiatique tu sens que non à télémaka na ba journaliste ou encore ba chroniqueur ba yambaka so ya balingi ba kenda côté à télémaka. Maintenant, je me demande, Boyaki Bobimi soit disant que non, Omar et Alobia que jouer sous ce pas bel article, pas belle vite, pour na boy. Biso na siko to moni, azana filmé, na casting, tozo tala, ya master, à se retrouver na kati. Siko boya ko démentir en ondeni. Bon, mon atte que non, bo baby c'est la batou caché, bozo baby c'est la batou réputation, bozo lingaka ko kabo la batou. C'est pas bien. Bandeko bo aimer bo partager, famille bo ta bo matisse langa ba focus. Pour maxiselanga ba focus bandeko total a filmé ya sous et ceux qui sous les drapeaux sous ya master bandeko bo matisa ba j'aime na ba filmer bo partager ngo ba filmer de état maté mikolo yo to ebi ke non toza na matanga mais on eza Palestine ngane naza boye bandeko na kina vandi boso naza na eloko kotala te naza na eloko kosala te so ina landi ata ba prédication na ngai te na kina mbangu na Belle Vie TV. Parce que na se retrouvaka. Au moins na télécommande kabo. Au moins na télécommande kabo. Place na sepeli na place on a ozongi sata 4 fois na sekina nou ti après na lekisi. Alors na pire esprit bandeko ba benga kinga mama BBC balobi kuna Omar ko jouer le sous Omar alobi ko jouer sous ce pas Belle Vie ye wana a se retrouver na master. Na film master Omar Yaza. Alors, il ne faut pas toujours que le monde internet est dans lokuta. Le monde internet est dans loko moko ya kolinga ko kabola bato. Omar ya ebi Valère Musala na ye. Mutu artiste oyo akomitia limitation akomitia na limitation ko bakuna na ko jouer te ande parler na ngai. Bo moni te bato musu ba komi fungola ba chaîne kuna. Parce que ba moni e yenga sake ko yenga soki wapi ye. Ce qui peut tenir yango yazo yenga kuna ba komo fongola ba chaîne kuna si ba komi na ba vision de loin bo simba mituto ba nako sala ba analyse bo pesa ba position na binote bo zala netre na musala bo zala netre bo zo bima ko ya ko finga batu bo yezo bima ko ya ko loba di n'importe quoi mutu mukolo zo pesa position moko bo ya o eza bête eza drôle. Maintenant la personne azolinga ne ko sala vie na e ailleurs de bo yebela ya ko sala chaîne. Ils n'ont pas si peu mawa. Bozana maele. Il faut que vous naître dans la vie. Lorsque tu es naître au kozalana, tanyon so yakone, oso inalina kende kuna na beta kokoko o kende libre o ke obeti kokoko ba fungo elio. Nga moko elekela nga façon congolais réfléchissaka bande ko je ko boyo ka nga tatenta on a sala analyse nanga nazana méchant moko boye ya kotala comment est-ce que les gens réfléchissent, comment est-ce que batu ba mona makambo, comment est-ce que likambo eza boye batu ba okenango na o ba okenango na b ezandeni. Alors bref, la grande famille n'a qu'à lancer message à koloba ke non Omar et Aza toujours na Belle Vie TV soki Belle Vie a commis film et que à moni place au tableau il faut Omar a jouer et que zala sans problème à tomber la phone à bengi
Ceux qui totali ba film presque oignon sur l'équipe au monde qui Omar était. C'est parce que espace na ezala quitté. Siko oyo ya master espace ne monani. Ba loba ki wana ezala bien pe ba bima ba ya koloba ke non Omar azongi sukuna ou encore ba yebisa biso Omar alobi nini ndenge azongi kuna. Bon mona ke non ba chroniqueur nde bazo bebisa pe réputation ba artiste. Lorsque bozo linga peut-être ko épargner ba tumsusu pembeni ya belle vie. Toyebi eza souci na bino parce que bozo mona ke non belle vie azana vitesse moko ya kokoma ba film inspiration bozo luka par tous les moyens pour bo étouffer loko wana bozo ko karaté moko bo pema ça bino bien. Alors la grande famille Libota tobandi déjà le premier épisode total yango mama Milo azoteka ba bord kuna nzambelanga belle vie aussi ko boyebisa ngai film oyo bota kaka tableau ya mama Milo bokolo bakeno bazwaki yango na Nigeria nzambelanga tableau ya mama Milo nanu na seki na lembi aosala live sur TikTok et ce qu'on tali monde lelo business ezoleka sur TikTok bandeko biteka bichacha ba jeune fille. Donc belle vie elle regarde tout ce qui est vraiment à la yin na mboka eza na leçon te aye na ngo na théâtre pour na kopesa leçon na likambuana po babilo kwa na mama Milo azo sala na zo teka wana to mona ngo sur les réseaux sociaux na TikTok eza na ba conséquences tout à la film ngo tukuna ego kende tableau ya mama Milo nesko ne na kufika ata na moni azo sala live sur TikTok. Hein? Alors j'ai vite compris que non belle vie a faim. Alors c'est au moins ça bandeko. Beau aimer, beau partager. Beau aimer, beau partager. Ezalika anasa la moi analyse à mouke parce que na mona ki batwatine au moins 2-3 fois lien. Et voilà, il fallait que tout dans ça lango depuis hier tant des aki mouke. Alors Omari et on a joué na Belle Vie TV, azala film na biso oyo ya Master. Alors total nene ba sukana Aziza Mumeli Masanga. Moi c'est amelaka Masanga bongo te total kuna ba kosuka Omari na Aziza. Toyebi déjà papa Serge aza munoko ya ngando Naomi. Alors c'est au moins ça bandeko, je vous aime bien, beau aimer ma vidéo na biso, beau partager, numéro na biso ezawana, ou avez besoin ko benga mama BBC, ou bengi conseil, vous avez besoin conseil, vous avez besoin ya ba rapport na bino poto bongisa musala. Alors famille Libota, shalom shalom, je vous aime bien, bisous, bye bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo, c'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.